Asala carrière na ye. Otie bato, otie bato, otie bato na équation fort. Te, équation te, asala carrière na ye nde amesa kosala carrière na ye. Omoni carrière na biso ya théâtre, président, okoki partout na monde sans que motu moko amema o. Oke mpe mosala moto abranche yo sans que, donc boulot na yo kaka. Nga déjà boulot na ye déjà napresa yango, donc akanisa te ke po asaka erreur ndenge akangama na Fabregas, yo koloba bongo? Oui, eza très erreur, erreur ya makasi. Bakangama na ndoki te. Conseil okopesa nini eteke artiste malgré aza na matanga, yo bando mama okokondane? Te, nakondane te. Napesi kaka conseil, akangama na ndoki te. Napesi bacourage bisika azali, nayebi ke matanga eleka nango bien, donc makambo mpe ezala nango bien, mais azala mayele, akangama na ndoki te. Famille bongo, famille ya mwasi oyo lelo baolela, baperdre mwana na bango oyo ntango azalaki, bazali na bango na sa kobalana, azali na vie, babalani, après kaka une semaine atiki biso. Okoki koloba na famille ya mwasi nini? Famille vraiment, naosenga bango bazalaka motema minene. Eza liwa, mokili yango toyaki eza ya Nzambe. Biso nyonso toya bapassager, tokende na biso malgré na baage oyo ezalaka mwa mpasi. Kotala biso mwana bango abali mwa artiste mombo, eza avantage na bango. Lobi ya lisusu bonheur euta kote ya mwana na bango wana mpo ke makambo ezala bien na famille. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilme ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yannick Wenge be Yannick Wenge Beton. Tosabone kuna, kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Naza mpe na mposa namona masitano mo bosala na émission trop bien. Yannick Wenge. Wenge nazala. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Ok, voilà. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Vous êtes connectés sur Kin France Télévision, meilleur canal de l'actualité, la chaîne qui vous informe à chaque moment, parce que vous informer, c'est notre souci majeur, mesdames et messieurs. À travers cette émission, vous savez bien, dans le rapport à bino, artiste et comédien, artiste et musicien, il y a mboka na biso. Nous sommes ici à Kinshasa, toujours pour vous informer, car nous sommes bino, toye na Kinshasa, topesa bino information, tozwa information, la source ndenge ezalaka kaka. Mesdames et messieurs, à travers cette émission aujourd'hui, j'ai un grand plaisir de recevoir pour vous l'artiste et comédien Béné Ngoumé. Avec lui, on va parler sur l'actualité, tobeta masolo ebele na kati ya émission. Merci parce que vous avez tellement ebele, napesi mbote na mama Pierrette, Curtis, Daniela, Benilange, napesi mbote tala biso ma tanti, napesi mbote motema ya papa, papa Jesse, hein, papa Jesse, napesi bino vraiment en tout cas mbote na Afrique du Sud. Botala biso boye ebele tellement bolandaka biso, mbala liboso kuta na vidéo ya biso, s'abonner et ça va bien, tout ça toujours na actualité. Béni mais bonjour et bienvenue à cette émission. Ouais, bonjour président Yannick Wenge. Ouais, bonjour vraiment mon président Yannick Wenge. Bonjour, ça tout le monde est sur ça. Oui, ça va bien et puis na yambi kitoko auto en anglais, you're welcome. Welcome. You're welcome. Donc na CP mo mon président Yannick. Bonjour, ça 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 va. Te Kisasa kitoko président kata rando moni da biso tozobunda kaka na bokasi ta Nzambe, mama nyonso ekende yango bien. Ok, monde na bino ya baartiste ezokende nini? Parce que tozali na yo mwa ta ebele, ta ebele na Afrique du Sud kuna, bato bayebi na yamba yo awa. Makambo ya baartiste comédien ekokende lolenge kani? Ouais, baartiste comédien mais ezokende yango bien, évolution nango eza mama kitoko à 100%, sans likwanza. Yebi kaka mabe ya mboka na biso nde président, tozalaka tozalaka vraiment soutenu par gouvernement te. Na tobunda na ba fopexo, donc souffrance ya mwa mokie, mais tozobunda, ekende yango bien. Ok, bongi pepele. Ok, merci beaucoup. Actualité ezali, toutomona ndeko na biso Dula Star, aza moko ya baartiste comédien, bahumoriste ya na mboka na biso, abali, après une semaine mwasi na ye akufi. Mais na liwa mwasi na ye, bainterprétation eza ebele ke abetaki mwasi na ye, ke amonaki soki mbanda bao parti, soki mpe poto azokende na Fabregas, makambo ebele ebele ebele. Yo take artiste comédien, okoki kojuge yango ndenge? Ouais, na profite mpe kopesa mes condoléances na star na biso de la star et puis na famille mobimba ya mwasi na ye. Napesi ba mes condoléances vraiment et puis na famille artistique, biso nyonso baartiste, na profite mpe kopesa mes condoléances. Nga eloko na koloba mingi ezaki, emoni eza nango liwa aya président, eza liwa. Nga mona na otala gauche à droite te, oyo abetaki, oyo asalaki boye, asalaki boye, eza nango liwa, mais esalaka mpasi. Une semaine après moto abali. Très fa, donc eza lo mwa facile te kogérer yango mwa boye, eza mpasi makasi mingi. Nga so na kopesa Dola Star conseil, baliaka na ndoki te. Répétez ça. Baliaka na ndoki te. Ndoki sunani. Bato oyo yaki bokanga bango mikolo ti baliaka na ndoki te, bandoki bafokanga na mpe mikolo azokanga bango na Fabrigas, ndoi na ye azomema ye na Casino de Paris. Akoza mpe ndoki ti, akoza ndoki, baliaka na ndoki te, baliaka na ndoki te. Ndoki mais eza ya mwasi na ngai apesaka conseil, baliaka na ndoki te, aza mayele, comprendre, parce que projet nyonso na vie ebandaka na ebandeli, ntango toke na suka, faut atala après combien de temps azwi courage ya kobala mwasi na ye, akangama mpe na bavanda soki 8 ans. Sans eloko bien. Donc après kaka kobalana, akangama ade na ndoki mo mpe pembeni na ye. Ndoki wana azoluka aoke baconseil na bapoto, aluka makambo ebele ebele, aluka amala basacrifice mo aza mposa ya bato ebele ebele ebele. Donc nga olola opesika conseil, akangama na ndoki te, aza mayele, asala carrière na ye. Otie bato, otie bato équation fort. Te, équation te, asala carrière na ye nde amesa osala carrière na ye. Omoni carrière na biso ya théâtre, président, okoki partout na monde sans que motu mo amema o oke mpe mosala, moto abranche oyo sans que. Donc boulot na yo kaka, nga déjà boulot na ye déjà napesa yango. Donc akanisa te ke asaka erreur ndenge akangama na Fabrigas, yo koloba bongo? Oui, eza très erreur, erreur ya makasi. Bakangama na ndoki te. Conseil okopesa nini eteke artiste malgré aza na matanga, yo bando mama okokondane? Te, nakondane te, napesi kaka conseil, akangama na ndoki te. Napesi bacourage bisika azali, nayebi ke matanga eleka nango bien, donc makambo mpe ezala nango bien, mais azala mayele, akangama na ndoki te. Famille bongo, famille ya mwasi oyo lelo baolela, baperdre mwana na bango oyo ntango azalaki, bazali na bango na sa kobalana, azali na vie, babalani, après kaka une semaine atiki biso. Okoki koloba na famille ya mwasi nini? Famille vraiment, naosenga bango bazalaka motema minene, eza liwa. Mokili yango toyaki eza ya Nzambe, biso nyonso toya bapassage, tokende na biso malgré na baage oyo ezalaka mwa mpasi kotala biso. Mwana bango abali mwa artiste mo, eza avantage na bango, lobi ya lisusu bonheur euta kote ya mwana na bango wana, mpo ke makambo ezala bien na famille. Mais bakati sentiment na bango avant. Courage, bazalaka makasi, Nzambe, nayebi ke Nzambe azala pembeni na bango, asoutenir bango makasi. Ya mabe ezala nango te, bakunda mwana na bango. Mais star de la star, conseil na bapesa, bakangama na ndoki te. Nani asala yo te, mais aza na faux comportement. Asala ni faux comportement nini? Asala moto abimisa bina file. Aza jaloux, aza ingrat, complexe ya bato nyonso ozwa pembeni na olingo évolue te. Sasa babi, ah babi, après Fally na fe eza Fabrigas. Ya wapi? Oui, bayebisi nga. Asila kala, totambola boye, ezali oza akini ye moko comprendre. Bayebisi nga vraiment ke babesi nga papa no yawa eza Ferre, Fally, Fabrigas. Mo osila wata wapi? Babi wata kutu gel talent. Après Fally, Ferre, wata, après wata Gaz Mawete, après Gaz Mawete ozwi ba Innoss'B. Pour le moment toala toala bien fait, pour le moment à l'actualité vraiment te, po toala eloko na marché te, mais bele babesi bisi babe eloko na marché, mais simba pe te wana eloko na marché te, atobetelo mwa réseaux sociaux soni, mais simba nde te. Azali kombati makasi. Kasi mpo bajaloux te, baliaka na ndoki te. Bobeti eloko esimbi te, bongo ya ndoki. Nayebi te président, sina yesu makambo manga aza na Kini déjà, nayebi makambo moko na ekini na baréalité bango ebele. Donc eza bato misusu baolinga baboma bacarrière ya baninga, moninga kufa mpo yatikala reni, aza à l'aise, sikisa bina file mbuya na Fabrigas. Eloni esa sikopo bina file moto azalaka nango, après mbala moko adisparaître boye. Yo banda oloba wana ya mbai, ozoloba bina file na Afrique du Sud et na ye awa, banda avant kutu na ye awa, mais album bina file abeta sans suite, nayebi te. Te, problème ezaki bina file kosila vraiment, c'est trop dit, asila na ye te, po aleki bamise ebele na succès kati lelo. Aleki nani? Aleki baPatrick Beckham na succès. Bata Fabrigas kaka. Ye basalaki ye mpona combattre biso te, basalaki ye leader, babimisaki ye leader mpo combattre biso. Aloba yo président boye obia lelo mapipo, toyasuna mapipo te, ocrée mwana mombe mpo combattre mapipo. Parce que Nzambe mpe alingaka bote, po leadership abotamaka nango, basala yango te, bacréer leader ya mona asouffrir ti lelo. Leader akena mission na poto. Tena aketa, abaki moto abeta liboso na biso na poto, mekomi na 10 mois, biso toyoki na septembre, bina filaki na septembre, moni eza makofondaka. Abaki ngai moto liboso nake poto na bakota bamisia, so bina file akobeta na septembre, yake so na 10 mois. Bina file problème ezali kaka ke bakombataki makasi. Nga lelo na nanga susu motu moko teke lelo fanatique bina file, mais nakoma nanga fanatique ya misiki oyo esepesanga. Mais bina file aza motu oyo azali kombati moko président ya ndenge moko fo ti omoni album neza. Combati par qui? Numéro 1, c'est Fabrigas. Combattre mwana oyo asala musique? Yaza bongo te, yaza bongo. So olandeli ntango akabwana na Yaser, lelo akomi Yaser afa chéri. Ntango akabwana na Yaser, Acréa Ibrator. Ntango abengani na bina file, acréé Beckham. Ya bongo, ye bazalaka bongo. Mais mokili ya sikoyo ye te, mokili eza ya Nzambe. Yango moniki aomisa bato bagénérique ebele esimba te. Oyo esimbi, oyo naocoto mona obetama, obeta abi 3 jours, abwaki fort. Bon, wana yebi te, poza tozali na kini, totambola, omona mona, mais nayoki na yango nano te. Bino Kisasa mpe bongo na besprit mabe boye? Te, nayoka yango te mpenza, franchement. Neti oyo ebimi oyo, nayoka na yango te. Mokie mokie nayoka kobonzele mokie, mais oyo etika nayoka na yango. Oyo so biye bon, Fabrice, Fabrice aza nani? Obi na fila beta générique wana. Te te, tozo oyo ya tuko mambo ezala bien, ya tuko mambo ezala bien. Moto bazwa biso, bazwa biso animateur. Pourquoi bakomba bakomata biso? Bazwi végétal, végétal so totike kuna mabe, bazwi biso végétal. Aza animateur? Animateur na biso. Zongaka place awuta ti. Awuta wapi? Azali pa Fabrice. Ayemba na album ni pa Fabrice, ata mensonge. Ayemba wapi? Végétal otindi vie na biso Adolphe asali bamakambo ne. Ayemba wapi pa Fabrice? Album ni végétal ayemba pa Fabrice. Donc azongai mpa na bango te, donc azongi mpa na bango te bino. Azongi mpa na bango te, bayibaki ye ndenge bakompandaki ye so aza babina file, apesa image mo boye na batie balaa na bango ange bina file, azwaka misala te, bina file acréaka. Mais bango bazwaka bato. Napesi mpo ezalaki bambote te ya trop. Président, continue ka ndenge osamaka mo, Nzambe aroulage, nayebi ke ane oyo tokosepela kaka. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Comprenez vraiment, Nzambe aza roulage avec Benny Roume, l'artiste. Donc, tu me un peu là sur l'actualité, dans l'émission la bino Jeep ya vérité et qui tient à Kinshasa. Jeep ya vérité, votre émission ici à Kinshasa pour topesa mwa makambo, apesa moko nde babika, apesa makambo, ozwa makambo, benga biso, numéro eza wana, akomela biso na WhatsApp, tokobeta masolo, tokoya, tokosala émission ndenge kaka masolo ezalaka. Beni Wume, bato ebele batali biso na minute oyo. Ozotravaille comment? Ozotravaille wapi? Ma bazwa yo wapi? Jeza ndenge? Ouais, pour le moment vraiment naza na groupe Ouverture ya président Mayonnaise. Napesi président Mayonnaise bambote bisika aza na palais, napesi bambote. Tolekaka chaque mercredi, chaque mercredi na Biso TV, na Biso TV, bachaîne ya TNT, na chaîne ya TNT, na Biso TV, chaque mercredi na 21h, jeudi na 12h. Torepetaka na Mwana Lemba, Mwana Lemba wana kaka na Lemba termi soki sinoka da yansi mpe soki kaka Mwana Lemba, stade de fête Mwana Lemba, bakolakisa yo. Pour le moment naza na nga wana président na piste na biso oyo ezosala succès cartonné lelo, nakoma Mapipo na Kinshasa, nakoma wana, oleka na nzela Mapipo, Mapipo, peste na biso oyo ezosala succès, beta ye toro toro, yango moto ezobetisa biso mayalos. Donc mama eza kitoko. Oyo aza na mposa na nga, kobenga basoutien banini, numéro na nga eza plus 243 81 92 67 163. Bana Jobu baotala yo, mpo ozalaka na Jobu, oza moko ya Jobu. Bana Jobu baotala, okoloba? Napesi bana Jobu nyonso bambote trop. Continue. Napesi grand pote Selenge Fashion, babi. Selenge Sisi, Selenge Fashion, Sisi Selenge Fashion. Babi ti lelo mpe na Kongo atikaka ngai te, donc tozalaka na ye. Nabosani te star na nga maga bokisanga, napesi ka bambote star Kobi, star Kobi Aisha, babi artiste patron. Napesi bambote Yaniki Pote Binjila na Fuisi, bambote trop. Patrick Minenge Gombe na Gombe, bambote. Donc bavie bamaster oyo mpe nabosani na master na ngai, maître ya propre quatre faces, napesi mpe bambote bisika azali. Voilà, merci beaucoup. Mekato Elima, Mekato Asuka, merci beaucoup na yo. Osala osala mamba bien et pourquoi pas Sisi Selenge Fashion. Tobandi émission liboso na Kinshasa na bana wana, petit na nga artiste Beni Wume, topesa makambo po ye ayebi na ba lockdown na Afrique du Sud, tozalaka wana, tosala bémission, topesa bino bainformation nde ezalaka. Merci beaucoup na Trésor Malin Mobutu, merci beaucoup na mama Mimi Nduma na kati ya Bundes, merci beaucoup na vie nanga Seye Dubois Lobora Nzambe. Apesi mbote na Elima, benga trois fois trois fois King Kabo, napesi yo mbote. Apesi mbote na Fiston Bonheur Mbanza mo, toujours bomoko. Napesi yo mbote président Jo Kasai cérémonie. Balobi restaurant eza moko na kati ya Yoville, hein, na Yoville na Piccadilly likolo wana, SB Africa Cuisine. Balobi kuna kolia komela ozali mobimba ya wana, hein? Le roi de Bateke, Steve Delma. Steve Delma, ndeko gouverneur Mbanza. Gouverneur Mbanza mpe susu nabosani kopesa mpe na ngai na bambote. Ok, merci beaucoup na boss Pladi Chiyoyo, boss Pladi Chiyoyo na kati ya restaurant Africa Cuisine na Piccadilly, eh, na Yoville, eh, poto kisi na kati ya Yoville na Piccadilly, boss Pladi Chiyoyo. Merci beaucoup motema maman Naomi. Merci beaucoup na watutu botalaki biso. Restez connectés. Mbala liboso tala biso s'abonner pembeni na comment s'abonner, cliquez en haut. Cliquez sur la notification et ça la bien makasi. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala ba film ya bien, otala ba émission ya bien. Kin France Télévision nde makambo. Chaîne moko ya kanda. Aïe aïe aïe. Balobi biso toloba mingi te. Musala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yannick Wenge be. Yannick Wenge béton. To s'abonner kuna kuna boyoka masolo tu ya politique, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi pa ba Congolais. Naza pe na posa namona masitano moko bosala na émission trop bien. Yannick Wenge. Wenge naza na posa na Yannick Wenge yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Musala nde makambo.